Napesi bino mbote na kombo na Yesu. Kombo na Vrenja Bianda, navandi na mboka ya Allemagne, précisement na ville ya Hagen. Thème na ngai ya lelo: sango na yo epanzani. Sango na yo epanzani na ndenge ya mabe to ya malamu. Bible ezotalisa biso na mokanda ya Proverbe, elobi ke eleki malamu na mutu oyo aza na sango ya malamu mais azanga mbongo, par rapport ya yo moto oza na mbongo mais sango na yo mabe. Sango ya vie ya motu, ntango ekendeke, epanzanaka. Esengelaka na biso tozala na eko ya malamu na matoi na biso concernant kibomoto na yo, mpo sango nde yango esalaka personnalité ya motu. Mais yo frère, est-ce sango na yo epanzani na kimoyibi, na kotonga, na kofinga, na kobunda, na koyeba kozanga kokaba, to sango na yo epanzani na bolingo, na kotraiter bato malamu, na respect, et puis na kovivre na baninga malamu? Oto yo sœur, sango na yo epanzani na kindumba, na kofinga, na kotonga, to sango na yo epanzani na kisongisongi, to sango na yo epanzani na ndenge ya malamu, ya kotraiter bato malamu, ya kozala respect envers bato, ya kosalisa bamininga na ntango ya pasi, to sango na yo epanzani na lolenge nini? Nakanisi, bandeko na ngai, likambo ya sango, tokoki kobenga yango lelo succès. Barumeurs na yo devant bato, ntango olamukaka na ntongo, otambola kokutana na bamininga na lisanga, na bafêtes, na baéglises, bazwaka yo lolenge nini? Esengeli na biso toluka tosala effort basango na biso etambolaka na ndenge ya bien. Lolenge sango ya Yesu etambolaki, ezalaki ya koteya liloba na Nzambe, ya kolakisa bato bolingo, ya kosekisa bato, ya komonisa bato nani azalaki ye na kati ya bato. Yango na biso bana na Nzambe, esengeli tozala baimitateurs ya Jésus Christ, parce que ye oyo biso tolandaka aza nde modèle na biso. Modèle na biso mpa na ye eza bolingo. Bolingo ezali tolingana, tozala na bolingo na moninga, toyeba kosungana, tosalisana. Mais toza wana te mpona kodiscriminer bato, toza wana te mpona kokitisa bato, kodiminuer bato, kolobela bato mabe, kofinga bato, kotonga bato. Mais biso toza wana mpona kosunga bato oyo bazali na baproblèmes, bato oyo bazali na lisungi te, topusana mpa na bango mpona tosunga bango. C'est ça mission na biso, c'est ça sango na biso oyo esengeli topanza sango malamu mokili mobimba mpo bato babika, sango malamu mpona bato base trouver, sango malamu na bawana baza na mitema ezoka, mpona bakoka kozwa mwa parole moko ya bien, ya kimia, ya caresse, ya tendresse. Tolukaka sango na biso epanza na lolenge moko ya malamu, mpo Biblia yango moko elobi ke esengeli malamu tozala na sango malamu par rapport ya sango ya mabe. Soki frère, sango na yo eza epanzana na ndenge ya mabe, luka moyen omikitisa, koyeba kosenga pardon na baninga, koyoka mpe bacritiques, et puis koluka koaméliorer sango na yo ezonga lolenge moko ya bien, mpo sango na yo esonaka na ndenge moko ya malamu partout yo kotambola, mpo moto akosa yo te. Sango eza richesse mobimba na motu, sango eza bozwi mobimba na vie ya motu. Succès oyo bato bazokoluka na mokili oyo ya bambongo, succès ya koyebana, mais yo luka moyen succès ya sango na yo ezala mpona kopanza sango malamu. Sango na yo, monoko na yo mpe ebimisaka makambo oyo ya kotonga bato, mais ya kozokisa mitema ya bato te. Monoko na yo mpe ebimisaka maloba ya malamu oyo ekoédifier bato, mais ezala te mpo ebundisa bato. Sango na yo epanzani eske na sens nini? Na kisongisongi? Sango na yo epanzani mpona bilobela? Sango na yo epanzani mpona orgueil? Sango na yo epanzani mpona kindumba? Sango na yo epanzani mpona koboma mabala pambapamba? Sango na yo epanzani na côté nini? Sœur na ngai ya mwasi mpe ya mobali, sango na yo epanzana na bolamu envers bato. Sango na yo epanzana parce que osololaka bien. Sango na yo epanzana na kosunga bamininga. Sango na yo epanzana mpona kotonga, sango na yo epanzana te mpona kobebisa. Tosala effort, sango na yo epanzana mpo panza sango malamu. Sango na yo epanzana na harmonie ya malamu envers bato, bolingo, l'amour, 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 l'amour. Ça sert à rien lelo oza na mituka malamu, mobali kitoko, mwasi kitoko, mais sango no mabe na quartier, sango na yo mabe na mosala, sango na yo mabe epai ya bato. Yeba yango, mokolo sango na yo wana ekobalukila yo, parce que eza ya mabe, okobuka kaka mabe. Mais sango na yo soki epanzani na ndenge ya malamu, sœur na ngai ya mwasi mpe ya mobali, ezala nango sûre, moto azalaka na sango malamu, malamu toujours ekoyela. Ata banguna no baye mpo batia kale, mpo babundisa yo, mpo bakitisa yo, mpo na badétruire yo, sango na yo ya malamu, bato bakoya mpona baintervenir. Nzambe mpa kozala pembeni wana mpo akolinga te mwana na ye aza na sango malamu mpo ete akutana na makambo ya mabe. Sango ya malamu na mutu eza ekobundela yo na ntango ya problème. Sango ya malamu ekoédifier na makambo ebele. Tika ete monoko na biso ebimisa maloba ya kitoko, ya malamu, ya kotonga. Sango na yo ebimisa monoko na yo na makambo oyo ezokopanza te, mais oyo ezosangisa. Sango na yo ezala oyo ya kobongisa. Sœur na ngai, frère na ngai, yango kaka eloko nalinga nayebisa bino: sango na yo epanzana na ndenge ya bien. Merci.